Oui, bonsoir, bonjour. Et je t'ai l'attend au yobino bokutani et sika bozali lelo ezali culte nabiso ya adoration. Culte nabiso ya adoration et bandi nakati ya culte nabiso ya adoration oyo tozali ko sala namukolo ya lelo tokomona bien-aimé dans le Seigneur. Tozali ko banda culte adoration nabiso liboso et bongi to bondela nzambe. Nazalina no kobondela nzambe comme ça tobandi culte nabiso ya adoration. Seigneur Dieu de gloire, topesio merci pour na bolingo na yo na nyonso sali na kati na bomo na biso. Topamboli kombo na yo parce que za bolingo, topamboli kombo na yo parce que za mosantu, topamboli kombo na yo parce que bongi na lokumu tango nyonso. Voilà eza moment na biso ya adoration na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Seigneur Dieu des awa tozali na télévision na biso. We're here with our TV. Alors tozali ko banda culte ya adoration. We're going to start our service for the worship. Alors na culte na biso ya adoration to sengi ete bien-aimé o invité déjà o ebisa baninga ke to bandi. It's our worship service now. Start inviting everyone. Yebisa bango ke to bandi to si to koti. Tell them that we have started. Hallelujah. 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 Alors lokola to bandi culte adoration na biso. Because we started our worship service. To bandaka toujours na adoration. We always start with worship. To bandaka na adoration. We start with our worship. Adoration et ça la kabiso bien. Our worship is really good for us. Bien-aimé dans le Seigneur. Loving the Lord. Et ça moment ya adoration. It's a moment for worship. Tolingi ko adorer Nzambe na biso. We want to worship our God. Toza komitika na maboko na Nzambe. We're humbling ourselves down to God. Nakati na loboko na Nzambe. In God's hands. Ete Nzambe yeme. So God, Yemoko ayeba na kokamba biso. He has to take care of us. Bien-aimé dans le Seigneur. Loving the Lord. Bien-aimé dans le Seigneur. Loving the Lord. Et ça moment ya adoration. It's a moment for worship. Et ça moment ya adoration. It's a moment for worship. Toza awa juste pour adoration. We're here just for worship. Pona nini? Why? Parce que Nzambe abateli biso. Because God protected us. Apesi biso pema na He bomo. gave us air to breathe. Ya solo na tongo na lelo. Truly, at this morning, Na tongo ya lelo. in this morning, Tolingi kokumisa Nzambe na biso. we want to worship our God. Tolingi kokumisa Nzambe We na want to biso. praise our God. Tolingi kosanjola Nzambe na We want biso. to praise our God. Bien-aimé dans le Seigneur. Loving the Lord. Bisika ozali. Where you are. Kanisa. Think, Bato ebele bakufi. and many people die. Bato ebele bakufi. Many people die. Mengai na yo toza na For bomoi. you and I, we are alive. Toza na bomoi. We are alive. Lokola toza na bomoi. Because we are alive, Yango tozali kokumisa that's Nzambe. why we have to praise our Kende God. kokumisa Nzambe. Praise your God. Kende kokumisa Nzambe. Praise your God. Bien-aimé, kende kokumisa We love Nzambe. to worship your God. Naza kokumisa We Nzambe. are praising our God. Naza kokumisa We are Nzambe. praising our God. Seigneur Dieu des armées, na kumisi yo Nzambe na lola. Na pamboli yo pasko za bolingo. Na pamboli yo pasko za monene. Na pamboli yo pona bolingo na yo. Na pamboli yo pasko la musibiso na kati na mokolo na lelo. Yawe Nzambe na bomoi. Ebele ya bato balala kibala mukite. Tole kibango na eloko moko tenkolo. Yawe Nzambe na lola. Nalingi selma kokumisa kombo na yo. Nalingi selma koneto la kiti na bokonji na yo. Kopambo na yo pasko za Nzambe. Kopambo na yo pasko bongi na lokumu. Kopambo na yo pasko bongi na nkembo. Kopambo na yo Yawe. Yawe Nzambe na bibele. Na kokanisa na ba oto bota makina bango. Ba oto kola kana ba quartier Nzambe na bomoi. Tango na zalaki na 7 ans. Tango na zalaki na 10 ans na 12 ans. Yawe Nzambe na bomoi. Soki toko konte mikolo na mikolo. Ebele basi ba précédé biso Nzambe na bikamwa. Kasi bolingo na yo nkolo. Ezali komonisa malisusu na kati na bomoi na biso. Yango toyali kokumisa yo. Yango toyali kopesa yo tango nyonso lokumu Nzambe na ngai. Yango tozali kopambola kiti na bokonzi na yo Nzambe na bikamwa. Tozali koneto la trône ya gloire na yo nkolo.
tozali kopesa yo ete nzambe ozwa lokumu, obongi na lokumu, obongi na masanjoli, obongi ete tokumisa yo, obongi ete tosanjola yo, obongi ete tonetola yo, paske oza nzambe. Kotala ndeko na ngai moko alamuki na tongo na lelo nazali kopambola kombo na yo nzambe paske na bandako mosusu na kati na moma oyo batelefone ezali kolela ete ndeko tela kufi baza na matanga na tongo na lelo kasi yawe nzambe na bomoi olamusi biso na bonne nouvelle yawe ba oyo bazwi matanga baleki biso toleki bango ata moke te nkolo kasi bolingo na yo nzambe mpe ngonga na yo ndenge yo osalaki nzambe na bomoi yawe nzambe na bibele toali kokumisa yo yango tango tokumisaka yo totalaka tozali kotala ba evenement tout autour na biso ndenge ezali koleka toza kokumisa yo tozali kotambola na kati na ba autoroute okuti accident balobi ete moto wana azali susu te abimaki mpe na kati ya ndako na ye mpona kotambola aza kotambola alobi ete nakei na kokoma esika naza kokende akomi ata kokoma te yawe oza monene yawe nzambe na bomoi bamusu bavandaki na kati na bakuizine na bango moto epeli ndako epeli mobimba nzambe na tongo na lelo yawe nazali komona pourkui nakoki kokumisa yo pourkui nakoki kokumisa yo na eloko na sombi te na eloko na merite te eloko moko te yawe nzambe na ngai yango nazali kokumisa yo papa nazali kotonda yo oza tellement malamu bien-aimé dans le Seigneur Beloved in the Lord, eza moment oyo it's a moment mutu na mutu aza kozonga for each person to go back epai na maboko na nzambe to God's hands. na maboko na To nzambe God's hands. azali kozonga We're going back. azali kokende kokumisa nzambe na You're going ye back to worship your God. azali kokumisa nzambe You're na ye worshiping your God. papa motema ezoka na posa na yo Alléluia. Yes. Alléluia. Seigneur, tokole bate kokusa na pembeni kokuba mela yo nzambe na bomoi tombo ya moyo nzambe ola musidi kelamu na yo nkolo Yesu Masia. Seigneur Dieu de gloire, nazali kokumisa yo kotonda yo kopambola kombo na yo mosantu na ngai yawe nzambe na bomoi nazali kokumisa yo nzambe na bomoi. Alleluia. Molimo na ngai ezali koganga eza koganga eza koganga eza koganga kotambola na yo motema na yo nanakolemba te kogumbamela yo ezali bilei ya bomoi na ngai nzambe na bikamwa na nyonso ozali kosala na kati na bomoi na ngai yango nazali kokumisa na tongo na lelo ndeko moko azali kokumisa yo ndeko moko azali konetola yo azali kokumisa yo kosanjola yo na tongo na lelo tozali kotombola kiti ya bokonzi na nzambe bonzambe na ye ebonisami na kati na ndako na yo na kati na bana na yo na mobali na yo bonzambe tomerite journée lelo te tomerite eloko te yawe. Alléluia. Babimaki bazali kosala mobembo na nzela ya avion kasi na tongo na lelo ezalaki selema kolela koswa mino balobi ete crash esalami bazali susu na bomoi te
mpe nzoto ezali komonana te babimaki bazalaki na babato bazalaki na elika ya kokoma kozonga mpe na bandako na bango kasi bato ezindi ebembe emonani te babimaki yawe nzambe na bibele bazwaki batrain me baaksida esalami na se na moi na bahopito bato basango ezali bato bazali kotika bazali kokufa haleluya ngai na yo bien-aimé dans le Seigneur telema bisika ozali babuka bisika ozali kanisa bolingo na nzambe kanisa bolingo na nzambe mosusu akotaki na salle de bain na ye aglise atutani mutu na baignoire akati motema bien-aimé dans le Seigneur yo lamuki na ntongo na lelo olamuki na ntongo na lelo olamuki na ntongo na lelo tokumisa nzambe tokumisa nzambe tokumisa nzambe Hallelujah. Yes. Hallelujah. Disons-le encore. Alléluia. Bien-aimés, ozali toujours. Ozali ko continuer ko kumisa nzambe wana. You're going to continue to worship your God. Ozali ko continuer ko adorer nzambe wana. You're going to continue to worship that God. Kende ko adorer nzambe wana. Worship that God. Kende ko adorer nzambe wana. Worship that God. Hallelujah, azan nzambe. He is God. Azan nzambe. He is God. Hallelujah, azan nzambe. He is God. Hallelujah. Kende ko adorer nzambe wana. Worship that God. Hallelujah. Yes. Oza kwa adorer, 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 kwa adorer. Yes. Azan Zambe, Azan Zambe, Azan Zambe. Na tongo na lelo. Azan Zambe. Kwa libota na yo. Azan Zambe. Azan Zambe. Hallelujah. Otali sante na yo. Look at your health. Olobiete Azan Zambe. And you say that he is God. Azan Zambe. He is God. Hey. Hey. Hallelujah. Yes. Yanda ekora aleseko. Hallelujah. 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 Balala kipongi te na butuna lelo kimezala kite. Some people didn't sleep. There was no peace. Kimezala kite. There was no peace. Ezala kikolela na kolela. It's just crying and crying. Bamususu. Others Baziba sango ya mabe. got bad news. Bazali kolela. And they are crying.
mayamiso ezali kokita Tears are dropping. kasi nzambe apesi yo kimia But God gave you peace. nzambe apesi yo kimia God gave you peace. na kati na mokolo na lelo This day. yango tozali koadore That's nzambe why we have to worship God. tozali koadore ye We are worshiping Him. yes tozali koadore We are worshiping. tozali koadore We're worshiping le véritable the true. It's just rising right now. yes oh God is rising right now. yes Lift your voice up. Seigneur nazali koadore yo yawe nzambe na bibele oleki likolo na nyonso nzambe na bikamwa nzambe na banzambe ozali okozalaka seko na seko yawe nzambe na bomoi soki yo te nakoki koexiste lisusu te po ete tozingami na kati na bakosi na makambo ya ndenge na ndenge yawe bamaladi bipai baenemi epai basorcier epai bamagicien epai bangangakisi epai tozali lokola na kati na libulu na bankosi yawe nzambe na bomoi oyali koadore yo nzambe mpona protection na yo mpona kobundela biso bitumba oyo tomonaka ngo matate yawe nzambe na bomoi tika ete nakende koadore yo nakende koadore yo molimo na ngai yawe ezali koadore yo yes oza nzambe You are God. oza nzambe You are God. oza nzambe You are God. obongi na adoration You are worthy to be worshipped. obongi na adoration You are worthy to be praised. obongi na adoration You are worthy to be praised. aza nzambe He is Alléluia. God. Il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est He Dieu. is God. Chantons tous, il est Dieu. Sing all. He is God. Il est Dieu. He is God. Alléluia. Alléluia. Yes. Bien-aimé, oza kokende koadore toujours. Beloved, you're going to continue to worship. Oza koadore nzambe na yo. Continue to worship your God. Ozali kopambola nzambe na You yo. are praising your God. Parce que aza bolingo. Because He is love. okei koadore nzambe oyo abongi na lokumu nyonso. He's worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Toza toujours le moment d'adoration. We're always in the time of worship. Hallelujah. Yes. Natongo na lelo. In this morning. Natongo na lelo. In this morning. Tozali kopambola. We're going to worship Le roi des rois. the King of Kings. Les rois des rois. The King of Kings. Le Seigneur des The seigneurs. Lord of Lords. Le Seigneur des The seigneurs. Lord of Lords. Son nom est Jésus. His name is Jesus. Son nom est Jésus. His name is Jesus. Son nom est Jésus. His name is Jesus. Mon cœur. My heart. Mon cœur. My heart. Mon âme. My soul. Mon âme. My soul Te bénis Jésus. is blessing you, Jesus. Te bénis Is Jésus. blessing you, Jesus. Mon cœur. My heart. Mon My âme. soul. Mon esprit. My spirit. Te bénis Is Jésus. blessing you, Jesus. Te bénis Is Jésus. blessing you, Jesus. Tu es digne d'adoration. You are worthy to be Oh, tu praised. es digne You are d'adoration. worthy to be Ah, tu praised. es digne You are d'adoration. worthy to be Papa, tu es praised. digne Father, d'adoration. you are worthy to be Ah, tu es praised. digne You are d'adoration. worthy to be Tu es praised. digne d'être élevé. You are worthy to be lifted. Oh, tu es digne d'être You élevé. are worthy to be lifted. Oh, somebody, hallelujah, can worship the Lord. Hallelujah. Yes. Il est le roi de mon cœur. Alléluia. Eh. Nakolembata mokolo moko te kokumbamela yo yawe nzambe na bomoi. Ebele bato basala lolenge nyonso ete natika yo bayebi sekre te
Que nakotika kayote, quelles que soient les circonstances, quels que soient les problèmes, quelle que soit la montagne, quel que soit quoi. Nasimamina yo. Alléluia. Makasi nangai. My strength. Makasi nangai. My strength. Hey. Makasi nangai. My strength. Bien Bondela. Beloved, you are praying. Bondela. You are praying. Hey. Oh, c'est malade. Go and worship your God. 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 Ale kende kokumisa molimo na Nzambe. Go and worship the Holy Spirit. Kende kokumisa molimo na Go Nzambe. and worship the Holy Spirit. Ale kende kokumisa molimo na Go and Nzambe. worship the Spirit of Tozali God. kokumisa molimo na Nzambe. We're worshiping the Spirit of Oya God. pesa kabiso makasi. Who gives us strength. Oya konsola kabiso. Who helps us. Sina yo na besina yo Zaise molimo santu Kokaba pota Patrizona ba Jugement ya bato Je me suis relevé. Namuriana yo Kotinganga tendele Elana no mai Molimo. Molimo Lambe Akita. Alléluia. Nakola na maboko na yo. Kila sina yo. Molimo santo. Bien-aimé, on s'en va adorer. Beloved, you're worshiping. On s'en va adorer Saint-Esprit. You're worshiping the Holy Spirit. On s'en va adorer Saint-Esprit. You're worshiping the Holy Spirit. On s'en va adorer You're Saint-Esprit. worshiping the Holy Spirit. Bible le bien de Dieu est esprit. The Bible says God is a spirit. Dieu est esprit. God is a spirit. On s'en va adorer Saint-Esprit. We are worshiping the Holy Spirit. On s'en va adorer Saint-Esprit. We are worshiping the Holy Spirit. Yeah. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, Seigneur Dieu de gloire, Seigneur Dieu de gloire. Tozaliko kumisa yo, Seigneur Dieu de gloire. Saint-Esprit, nazaliko adorer yo, Saint-Esprit. Mentor nangai, Saint-Esprit, mentor nangai, Saint-Esprit, mentor nangai. Nazaliko kumisa yo, pour adorer yo, Saint-Esprit, Saint-Esprit, Saint-Esprit. Ami nangai, oya tango la kananga, tango nyoso. Saint-Esprit, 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 Saint-Esprit. Alléluia. Na yekola na kela sina yo. Alléluia. Mon santo. Kaba puta, la trahison là-bas. Ya bateau. Je me suis relevé. Yana yo. Kotika matenzeza na Molai. Molimo na Nzambe akita wanase Yesu minangayo Molimo
gloire. Seigneur Dieu de gloire. Worship your God. You're worshiping the Holy Spirit. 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 Kende kokumisa Saint-Esprit. Go and worship the Holy Spirit. Kende kokumisa Saint-Esprit. Go and worship the Holy Spirit. Alléluia. Le oui et l'amen. Alléluia. Le premier et le dernier. Le point final. Le Rédempteur qui se lève le dernier. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire. Zambela Bikamwa. Saint-Esprit. Esprit de Dieu. Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Pentecôte, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu. La commission, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de puissance, Esprit de consolation, Saint-Esprit, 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 Mafuta na yo, Saint-Esprit, Mafuta na yo, Saint-Esprit, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu. Alléluia. Alléluia. Nani akufa ezali yo Yesu te mpona zambolu oyo nalamuki na tongo na lelo nani azanga po ete lelo nga nazala lolenge nazali soki yo te nzambe na ngai Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, ils ont mangé la manne. Alléluia. Maïna désert. Ozali Zambe la Nikamwa. Oyo nazoluka mpona mbola 2021. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Seigneur Dieu de gloire. Bien-aimé, bisika ozali. Motona nzambe na ye. Motona dimension ya nzambe na ye. Moto azali kokumisa nzambe na ye. Moto azali kopambola nzambe na ye. Moto azali kokumisa nzambe na ye. Alléluia. Seigneur, on veut commisser votre union sur l'année 2021. La destination na ye, na oyo motema na ye. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire.
Alléluia. Merci pour l'onction. Merci pour l'onction. Merci Yahweh. Merci. Alléluia. Bien-aimé, tozali kokende kokoma na suka. Beloved, we are at the end. Yango tozali avant tokende na deuxième partie na biso. Before we go to our second part, tolingi kokende kopesa merci. we want to say thanks. Alléluia. Oyo kotikalaka na ye suka ye wana. Mon meilleur ami. Alléluia. Mon ami de tout le temps. Yes. Toujours prêt à me consoler. Aza wana pona ko consoler yo. He's there to comfort you. Mon meilleur ami. Alléluia. Mon inganangaya motema. Est-ce que ça na mutu moko na tongo na lelo? Is there one person in this morning Akutani na moninga na ye. who met with their friend? Azalaka lisusu camarade te. Akoma na ye famille nanga ye. Il est mon meilleur ami. Son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus. Mon meilleur ami. Est-ce que tu peux chanter avec nous? Can you sing with us? Tu peux chanter et adorer le Seigneur. Can you sing and worship your God? Ton ami de tous les temps. Your friend for all Ton ami time. de tous les temps. Your friend for all time. De tous les jours. Of every day. Ton ami, Your friend, Jésus-Christ. Jesus Christ. Alléluia. Hey. Moninga malamu, moninga malamu, moninga malamu. Friend, a good Moninga friend. malamu, moninga malamu, moninga A malamu. good friend Oya koki ko trahir yo te. who can never betray you. Oya koki ko trahir yo te. Who will never betray you. Moninga malamu. A good friend Oya kotambola na ye. who will walk with you. Ya kotambola na ye. Who will walk with you. Alléluia. Parce que l'intérêt n'était que les matériels. Ah. Que toi, Yahweh, Yahweh, c'est le vrai amour. Bolingonayo, immuable. Alléluia. Amour inconditionnel. Jésus, mon meilleur ami. Je suis comme Lazare, son appel, oui, parce que la oyo azalaka na ntango nyonso ayona ayebaka bakosa mpe bapasi na ngai oyo abundelaka ngai oyo akayelaka ngai to nzambe ezali kaka yo yango nazali kopesa yo merci mo kamarade ngai ya malamu kamarade ngai ya mikolo nyonso atongaka ngai mpe ayaka na seko na moma oyo ekoki kamarade na ngai ya motema yawe nzambe na bomoi nazali kokumisa yo nzambe na bomoi nazali kokumisa na tongo na lelo nzambe na ngai nazali kokumisa yo nazali kokumisa yo nazali kokumisa yo nazali kokumisa yo. ma consolation de tous les jours. Jésus, la kotoza na ngai, bolingo na biso ya ya. Bolingo ya mwisi motema na ngai, ozali osonga. Mon meilleur ami, Yahweh, la kotoza na
monde et n'importe quelle situation compliquée. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, topesi Nzambe penza we merci give thanks to God pona moma oyo kitoko for this beautiful moment oyo Nzambe asaleli biso. that God given to us. Eza moma kitoko, It's a good moment. eza moma ya kopambola It's Nzambe. a moment to worship our God. Bien-aimé, tokomi na moma oyo tolobaka na deuxième partie. It's the second part. Tokomi na deuxième partie. We're in our second part. Esika tolingi kokende koyemba pe ba cantique individu témoignage. Or we'll sing and give our testimonies. Alors tozali na mwana na biso We have our child ako témoigner Nzambe na ye who will worship her God pe ako kende koyembela Nzambe na and ye. sing for her God. Yango toko inviter mwana na biso. We're going to invite our child. Tango tozali My name is Evergy, and I would like to testify and sing a song for my God. I want to thank God for everything He has done for me in my life. He's protecting my family and I during this pandemic. Yes, it is a hard year, but I know God will protect us, and all we need to do is have faith as Christians so we don't let the devil win. So I just want to sing a short song for my God. Totombolio mobikisi mokeli ali kolose moboko esimba kondima yabasantu ezayo Yesu totombolio mobikisi mokeli ali kolose maboko esimba kondima yabasantu ezayo Yesu lilita etika lipolele masia Yesu asikwi oyanyosu yanga ekufaki esekwi elongo nae nani azayo kolayo nani akusungayo kolayo miswetombwa milikolo tokotatola monene nayo kombona yo Zambe sekola sekoyo kumama kombona yo Zambe sekola sekoyo kumama. Amen. Thank you. tokumisi Nzambe penza makasi mingi pona mwana na biso auti ko yembela Nzambe na ye. We're going to worship our God because our child has sung well for us. Et puis apesi biso lisusu oyo tolobi ete a fortifié biso. She fortified us Na oyo etali corona COVID-19. with the COVID-19, Yango bien-aimé topesi Nzambe merci. and that's why we give thanks to God. Mais nayebi ke même bana bazali ko comprendre I know the children also understand nini ezali koleka na makambo oyo etali corona. what is happening with the coronavirus. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, tokomi na moment ya bien, we're at a good moment ezali moment oyo tokumis to
toteyaka liloba na nzambe. It's the moment where we preach the word of God. Tolingi kopartage liloba na nzambe. We want to share the word of God. Liloba na nzambe na tongo na lelo. The word of God in this morning. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Yeba ete liloba na nzambe Know that the word of God ezali fongola. is a key. Ezali fongola Is a key pona bomoi na biso. for our lives. Liloba na The nzambe word of God pona tina na yo, for your life pona tina na ngai and my life ezali très is important. very important. Tolobi ete bato ebele We said that a lot of people baza lisusu na bomoi te. are not alive. Pona nini? Why? Parce que nzambe a décidé Because bongo. God decided that way. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nayebi ete tongo na lelo I know that in this morning, ezali tongo moko très particulier. it's a particular morning Pona tina na ngai na yo. for mine and your life. Parce que nzambe Because God, loboko na ye His hand emonisami likolo ya bomoi na is biso. seen in our life. Alléluia. Amen. Tozali na sujet na biso. We're with our topic, La trahison. the betrayal. La trahison. The betrayal. Saint-Esprit Holy Spirit amemaki biso tolobela lelo sur la trahison. told me to speak about betrayal. Tokolobela sur la We're trahison. going to speak about the betrayal. Ha, nayebi te pourquoi esprit ya nzambe mebi biso tolobela sur la I don't know trahison. why the Holy Spirit has said that, but we have to speak about the betrayal. Mais bonge ete to parler sur la We trahison. have to speak about the betrayal. Okobondela nzambe na We're yo. going to pray to your God. Loba ete nzambe. Say to God, Lobela ngai. speak to me. Lobela ngai. Speak to me. Mutu alobela ngai te. No one can speak to me. Moto alobela ngai te. No person can speak to me. Saint-Esprit Holy Spirit, lobela ngai. speak to me. Yango bien-aimé tozobondela. That's our beloved, we are going to pray. Seigneur Dieu de gloire, tozali kotika moment ya prédication. Nakati na loboko na yo. Cher Saint-Esprit, oza ami ya malamu. Tolobi ete olobela biso, lobela ngai, lobela pendeko. Yahweh nzambe na bomoi, lobela biso. Seigneur Dieu de gloire, tozana posa na yo, tozana posa ete o orienter, o corriger biso, tozana posa ete o instruire biso, tozana posa na yo, lobela biso. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, tozali kotanga na livre ya Luc. Beloved, we're going to read in the book of Luke, Luc chapitre 22, chapter 22, verset 40, verset 47 à 53. verse 47 to 53. Bakotangela biso nano na anglais, They're going to read first in English, après tokokende kotanga na and français. then we'll read in French. Luc chapitre 22, Luke chapter 22, verset 47 à 53. verse 47 to 53. Batangeli biso na anglais. I'll be reading Luke chapter 22, verse 47 to 52 in Jesus' mighty name. Amen. While he was still speaking, a crowd came up, and the man who was called Judah, one of the 12, was leading them. He approached Jesus to kiss him, but Jesus asked him, Judah, are you betraying the Son of Man with a kiss? When Jesus' followers saw what was going to happen, they said, Lord, should we strike with our swords? And one of them struck the servant of the high priest, cutting off his right ear. But Jesus answered, no more of this. He touched the man's ear and healed him. Then Jesus said to the chief priests, the officers of the temple, guard the elders who had come for him. I am leading a rebellion that you have come with swords and clubs. Every day I was with you in the temple courts, and you did not lay a hand on me. But this is your hour when the darkness reigns. That was the word of God. Amen. Amen. Je lis encore en français au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Comme il parlait encore, voici une foule arriva. Celui qui s'appelait Judas, l'un des 12, marchait devant elle. Il s'approcha de Jésus et lui pour le baiser. Et Jésus lui dit, Judas, c'est par un baiser que tu livres le Fils de l'homme. Ceux qui étaient avec Jésus, voyant ce qui allait arriver, dirent, Seigneur, frapperons-nous de l'épée? Et l'un d'eux frappant le serviteur du souverain sacrificateur et lui emportant l'oreille droite.
Mais Jésus, prenant la parole, dit, laisse arrêter. Et ayant touché l'oreille de cet homme, il est guéri. Jésus dit ensuite aux principaux sacrificateurs, aux chefs de garde du temple et aux anciens qui étaient venus contre lui. Vous êtes venus comme après un brigand avec des épées et des bâtons. J'étais tous les jours avec vous dans le temple et vous n'avez pas mis la main sur moi. C'est ainsi votre air et la puissance de ténèbres, parole du Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, si je n'abiso tozali kolobela na pokwa ya na après-midi alelo, Beloved, the topic of this afternoon, tozali kolobela na oyo etali la trahison. we are speaking about the betrayal. La trahison. The betrayal. Tolobi la trahison. The betrayal. Bien-aimé, trahison pourquoi? Beloved, why the betrayal? Awa Bible ezali kopesa biso épisode moko. Here the Bible is giving us one episode. Et épisode oyo Bible ezali kopesa And this biso. episode that the Bible is giving us, Bible elobi ete Jésus azalaki na 12 disciples. the Bible says Jesus had 12 disciples. Ba 12 disciples oyo abandaki kotambola na bango partout. Those 12 disciples, he walked with them everywhere. Et parmi ba disciples, Among those 12 disciples, moko kombo na ye ezalaki Judas Iscariote. one was called Judah Iscariot. Nayebi ke eza lisolo oyo toyebi mingi. I know it's a story that we all know well, Kasi molimo na Nzambe but the Holy Spirit, na tango nyonso. at all times, Yango nalobaka ke that's why I say that parole ya Nzambe the Word of God, esilaka ngala esilaka te. it never ends. Esilaka te. It never ends. Mikolo nyonso ezalaka kaka It's ya always sika. there every day. Mikolo nyonso pe eyaka kaka It kobongisa. comes every day to fix things. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Balobi ete mutu wana they said that that person, kombo na ye ezalaki Juda. his name was Judah. Mais soki toke na Juda, But if you look at Judah, babi Juda azalaki moko they said Judah was one ya badisiple oyo abandaki kobomba misolo, among the 12 disciples oyo abandaki kobomba mbongo. that was keeping the money. Azalaki lokola financier He was the financer na kati ya ba 12 in disciples. those 12 disciples. Soki mwa misolo ezali, If there was one soki ezalaki mwa mbongo, one money, alo babandaki kosimbisa yango epai na ye. and they gave it to him to hold on to. Alléluia. Amen. Alors Juda amesanaki na mbongo. Judah was used to money. Amesanaki na yango He penza. was used to it. Alors sikoyo awa toye komona Here we see that avant que Juda abima, before Judah went out, déjà ezalaki deja na ba prophétie there was already prophecies oyo ezalaki déjà avant. before, Alors et puis tango bazalaki kolia na table, and when they were eating on the table, Jésus apesaki signe. Jesus gave a sign. Alobi ke moko na kati na He bino, said, one among you all, moko na kati na bino one in you all akoteka ngai. will betray me. Moko na kati na bino One in disciples akoteka ngai. will sell me. Me bazalaki na mesa But they were on the table pe babandaki kolia. and they were eating. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, nalingi nayebisa I yo, want to tell you, molimo na Nzambe ezoyebisa the yo, Spirit of God is telling you, molimo na Nzambe eza the koyebisa Spirit yo of God is telling you que votre ennemi, that your enemy n'est pas loin de toi, is not far from you. n'est pas loin de It's toi. not far from you. Votre ennemi, Your enemy il est avec toi. is with you. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, ennemi you're an enemy oyo bendaka that ennemi you call an enemy azalaka ennemi na yo te is not your enemy. physiquement boye, Physically like this. mais ennemi But an enemy ezali camarade na yo. is your friend. Yango le mot kombo The camarade, name friend, kombo ya the camarade word friend, ezali kaka mutu moko is only one person na se ya moi oyo under the sun. nde azali camarade, That's what a friend is. parce que camarade Because a friend elingi koloba says that mutu oyo someone akopartajaka na yo makambo who nyonso will share things with you, ya malamu good na ya mabe. and bad things. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, peut-être que totalaka définition ya camarade te, maybe we don't look at the definition of a friend. totalaka définition ya We don't camarade look te. at the definition of a friend. Camarade elingi koloba What does a friend mean? mutu oyo
someone akozalaka na who yo. will be with you. Mutu oyo Someone akopartajaka will mabe. share bad things. Nyonso ya mabe. Bad things. Tango oza na pasi. When you're in pain, Mutu oyo that person akoyaka mpona kopesa yo esengo. will come and give you Mutu happiness. oyo That person akotikaka yo te. will never leave you. Ata mabe ya ndenge Even nini bad things akotika yo will te. not leave you. Camarade A friend elingi koloba means bolingo. love. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Camarade A friend ezali synonyme is a synonym ya bolingo. of love. Parce que soki otali na 1 If Corinthiens you look at 1 Corinthians, otali définition ya bolingo you look at the definition of love, balobi ete bolingo it says that love ekanisaka mabe te. does not think bad things. Bolingo Love endimaka nyonso. accepts everything. Bolingo Love elingaka. loves. Soki otali yango If you look at na it kati ya livre ya 1 in Corinthiens 1 Corinthians, na kati ya chapitre in 13 chapter 13, à partir ya verset 1 from verse 1 kino na verset to 13 verse 13, okomona bien aimé you'll see, beloved, bolingo ezali eloko nini. what is love? Bolingo Love nde tobengi camarade. is what we call a friend. nakanisi nazomema yo na dimension I think mosusu I'm bringing you in a different dimension. oyo ezali dimension This is mosusu a different dimension. oyo babengi camarade What we call a friend elingi koloba bolingo. is love. Mais bien aimé dans le But we Seigneur, love in the Lord. soki otamboli If you are walking na se ya moi under the sun, okomona jamais you will never see mutu oyo someone aza korempli critère who is fofi de cratère. fulfilling the criteria. Alléluia. Amen. oyo ezali korempli Who critère is filling the criteria ya kozala camarade. of a friend. Parce que critère Because criteria ya kozala to be camarade a friend eza facile te. is not easy. Eza facile te. Not easy. Critère Criteria ya kozala to be a camarade friend ezali critère is a criteria ya bolingo. of love. Bien aimé dans le The love Seigneur, in the Lord. bato ebele Many people bazali koloba bolingo. they're speaking on love. Me nalingi nayebisa I yo want to tell you ke baza mosika that they are far na bolingo. from love. Bato ebele Many people peut-être kolobaka za camarade na nga. I'll say, oh, that's my friend. Alléluia. Amen. Yango yo kaka That's why you hear olie they te say, toliaka na ye don't we eat with her? tolalaka na ye We sleep with him. totambolaka na We ye walk with him or her. tokabolaka na ye We basekret. share secrets with Bien him or aimé her. dans le Seigneur, Love in the Lord. obokolaka nde lion. You raise a lion. Oza kobokola You lion are raising a lion. azali camarade He te. is not your friend. Bien aimé dans le Seigneur, Love in the Lord. awa Here, exemple oyo this example eza exemple ya mokeli mutu oyo akelaki biloko is nyonso. an example of someone who created all. Eza exemple ya mokeli It's an example of a creator. azwi mesa He took a table atie biloko and put stuff on it alobi ete and said, moto oyo so the person oyo akolia na ngai sani who moko will eat with me on the same plate, ye moto akotrahir ngai. he's the one who will betray me. Bien aimé dans le Seigneur, Love in the Lord. tozolobela trahison. We're speaking on the betrayal. Trahison Betrayal, ekomi monnaie courante eza partout. it's everywhere. Trahison Betrayal ekoma mode de vie. is the fashion of life. Ezali ekomi mode de vie. It's the fashion of life. En anglais balobi yango bien, fashion of life. Alléluia. Amen. Ezali mode de It's vie. the fashion of life. Trahison. Betrayal. Trahison. Betrayal. Bien aimé dans le Seigneur. Love in the Lord. Yango nalobi ete That's why I say that. Jésus Jesus alesi bango. fed them. Jésus Jesus alongoli Juda took away Judah, bisika azalaki na masumu, where he was with sin, bisika ayebanaka te, where he did not know. azwi He ye took him in na katikati ya septande, in the middle of 72. na katikati ya In the septande, middle of 72. ntango aza kopona When he is picking, aponi mpe ye, he chose him. apusi ye pembeni, He brought him nearby. asokoli ye. Bathed him. Lelo ngai na yo tozoyeba kombo na ye. That's why you and I, we know his name. Jésus aselektionaki ye, Jesus selected him azalaki na Jésus. and was with Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yango tango nzembo ezoyemba, That's why when this song was sung, me alobi ete camarade na ngai, he said, my friend, moninga na ngai ya tango nyonso. my friend of all times, C'est le Seigneur Jésus. is the Lord God. Bien aimé, po obela AVC te. So you don't get a stroke
Po AVC déjà mikolo yo eza lisusu na succès te. Because strokes are not successful. Eza lisusu na succès te. It's not successful. Parce que Covid azui na ba succès ya ba AVC. Because COVID it has taken its place. Azui batu nyonso ba morsi biti nyonso makamu nyonso asa azui. COVID took all. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, soko lingi okufa te. Beloved, if you do not want to die Na Covid ya AVC. from the COVID and strokes, Alléluia. Donc nasangisi Covid ya AVC. I'm mixing strokes and COVID. Soko lingi okufa te. If you don't want to die, Bien-aimé dans le Seigneur. beloved in the Lord, Éliminer na mutu na yo. eliminate from your head, Longola na mutu na yo. take off from your head, Effacer na mutu na yo. erase from your head Que yo ozalaka na camarade. that you have a friend. Parce que camarade, Because a friend camarade, ezali kaka. is just, Bien-aimé dans le Seigneur. beloved in the Lord, Camarade, a friend aza kaka moko. is just one. Camarade, Friend, aza moko. only one. Et camarade yango, And a friend c'est le Seigneur. is the Lord. C'est le Seigneur. It's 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 the Lord. Jésus-Christ Jesus Christ de of Nazareth. Nazareth. Na butu, In the na night, moi, in the morning, na bisika nyonso. everywhere. Aza na bana na yo. He's with his children. Aza na mobali na yo. Your husband. Aza na yo. He's with you. Azali ko protéger. He's protected. Azali ko bunda. He's fighting. Même bisika yo za komona te. Even the places that you cannot see, Adefandaka yo. he defends you. Akei kotongela yo nano bisika ya kovanda. He built you a place to sit. Alléluia. Amen. Tango nyonso. At all Na times, kati ya motema. in your heart, Asala makasi. he done all. Aye kovanda na kati ya motema na yo. And he's staying in your heart. Bien-aimé, yo kaka ye. Beloved, listen to him. Yo kaka ye. Listen to him. Lelo eza koyebisa yo. Today he's telling you Ke nazalaka camarade na yo. that I'm your friend. Nazalaka na yo elongo. I'm with you. Kasi oyokaka ngai But te. you don't listen to me. Yango oza na pasi. That's why you're in Parce que pain. oyokaka ye te. Because you don't listen to him. Opesa ye mokongo. You gave him your back. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La trahison. The betrayal. La trahison. The betrayal. Trahison ezali nini? What is betrayal? Trahison ezali nini? What is betrayal? Trahison Betrayal ezali aussi koboma moto is to kill someone na nsima na ye. behind them. Mutu oyo A person apesi yo confiance. who give you their trust. Alléluia. Amen. Mutu oyo A person aede yo na who mosala. helped you with work. Aede yo na mosala. Helped you with work. Ozwi mpe mosala. And you got to work. Me ntango ozwi mosala When you got to na work, nsima na ye after, olingi kaka you just want olongola to ye get rid of him. oboma ye Kill him azala na bomoi te so they cannot be alive. nyonso yo ozwa. And you will take all their things. La trahison Betrayal. okomona na politique. You see in politics. La trahison Betrayal. okomona na kati ya You baeglize. see in church. La trahison Betrayal. okomona na bafamille. You see in family. La trahison Betrayal. trahison Betrayal ekoma mode de vie. is a lifestyle. Alléluia. Amen. Moto nyonso akoma kotambola na trahison. Everyone's walking with betrayal. Akoma kotambola na trahison. They're walking with betrayal. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. L'esprit de Dieu. The Spirit of God. L'esprit de Dieu. The Spirit of God. Oyo eza koloba na après-midi ya Who's lelo. speaking this afternoon. Oyo ezali koyebisa yo. Who's telling you. L'esprit de The Dieu. Spirit of God. L'esprit de The Dieu. Spirit of God. Pour la trahison. For betrayal. Alléluia. Amen. Bato ebele. Many people. Evre di bato ebele. Every many people. Même ba camarade ebele. Even many friends. Yo lo baka camarade. You call them a friend. Aya nazolo ba na mwana nga a evre di. I'm speaking to my child here, Everdy. Nalobi ete yo lo bakoza na camarade. You say you have a friend. Ozalaka na camarade You te. don't have a friend. Na se ya moyo Under the sun, camarade atikala te. there's no friend left. Camarade azalaka te. There's no friend. Alléluia. Amen. Jésus Jesus. eloko nini asali te mpo na Juda. What thing did he not do for Judah? Asali makambo nyonso mpo na He Juda. did all for Judah. Me posa ya Juda But Judah's want nazwa mbongo. is to get money. Nateka ye Or sell him nazwa mbongo. and take the money. Mpe nazwa kiti na ye. And I can take his throne. Alléluia. Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, la trahison, the betrayal, la trahison. the betrayal. Obokoli moto, You raise someone osali makambo nyonso, and you did all, na nsima na yango, and after that, atrahir they yo, betrayed you abomi yo. and killed you. Pona nini? Why? Opesaki Because you gave makanisi na yo, your thoughts, espoir na yo, your hope, basekre na yo, your secrets epai ya moto. to someone. Bible elobi, The Bible says alakelami mabe. Is guess? Is guess. they're cursed. Alakelami mabe, They're cursed, oyo atie elikia na ye na kati ya moto. and they put their faith in someone. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc, oza ya kobeba. You were ruined. Pona nini? Why? Parce que otie makanisi na yo Because you put your thoughts na kati ya moto. in someone. Otie espoir na You yo put your hope na kati ya moto. in someone. Yango wana, That's why ozozwa ba deception mingi. you have a lot of deception. Saint-Esprit azoyebisa The yo. Holy Spirit is telling you. Saint-Esprit The azoyebisa Holy yo. Spirit is telling you. Oyokelaka You listen. molimo ya nzambe te You don't listen to the Holy Spirit oyo eza na kati na yo. that's inside of you. Bapesa yo They camarade. gave you a friend. Jésus alobaki boye. Jesus said this. Nakei, I went, me nakotika bino pamba te. but I won't leave you empty-handed. Nakotindela bino I will send you mosungi. the helper, Mosungi. Molimo mosanto. the Holy Spirit, Aya kovanda na yo. to come sit with you, Azala na yo. to stay with you, Asololaka na yo. to speak with you, Atambwisaka to yo. walk with you. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Lelo, today, bato ebele, many people, bayokaka te, they don't listen molimo mosantu. to the Holy Spirit Oyo aza na kati na yo. who's in your life, Oyo azotambola na yo. who's walking with you. Tala esika échec na yo. Look Your at where failure. your failure Tala is. échec na yo. Look at your failure, Eza kouta. where it's coming from. Parce que Because oza kotika moninga na yo ya solo. you're leaving your true friend. Oza kotika moninga no ya solo. You're leaving your true friend. Me oza kokende kokangama But you're going to be stuck na ba oyo with those baza kokende kobebisa bomoi na who's yo. ruining your life, Baza kokende kotrahir yo. who's betraying you. Baza kotrahir ndako na yo. They're betraying your house. Baza kobebisa bomoi na yo. They're ruining your Baza life. kotambusa ba secret na yo. They're walking with your Bazali secrets. kotia sorcellerie na kati ya They're bana na putting yo. witchcraft in your children. Mutu oyo kanisaka That person you trust azalaki camarade na was your yo. friend. Ye mutu alesa bana na yo He's the one kindoki. who fed your Ye children mutu akanga witchcraft. libala ya bana na He's the yo. one who stopped your Na children's se ya marriage. moyo oyo Under the sun, eza kaka trahison. it's only betrayal. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, Jésus Jesus aza kobenga yo. is calling Alobi you. ete said that napesa yo moninga ya I malamu. gave you a good Oyo friend akoki kotrahir who yo will te. never betray you. Oyo akoki kotrahir Who yo will te. never betray C'est you. le Saint-Esprit. It's the Holy Ton Spirit. pasteur A pastor peut te trahir can parce betray qu'aza moto. because he's a person. Sœur na yo, Your sister, frère na your yo, brother akoki kotrahir can yo. betray you Toza komona because we can see likolo ya pouvoir, overpower likolo ya pouvoir. a Mwana child abomi papa na ye kills his po father. ete azwa He pouvoir. can get power Likolo ya baposte, over likolo ya elevation the elevation na mosala. of work. Toza komona We can see bana baza kosakrifie bapapa na children bango. are sacrificing their Bien-aimé fathers. mokili esi ebebi, The world is ruined. etikali kaka na trahison. It's just left with betrayal. Trahison Betrayal. ezali partout. It's everywhere. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, confiance eza lisusu there's te. no more trust. Espoir na bato eza lisusu There's te. no more hope in Et people. c'est pourquoi na poko ya lelo Why in this afternoon, Saint-Esprit aza the koloba Holy Spirit saying, meme oyo akelaki mokili, even the one who created the oyo akelaki world, mokili who created the world, batekaki mpe ye. they sold him. Mutu oyo atekaki The ye one who sold him, alesaki ye, fed him, abatelaki ye, protected him, afutelaki ye taxe. paid his taxes. Alléluia, Amen. alléluia. Amen. Bien-aimé, okoki kosala nyonso ya malamu. Beloved, you can do all good things.
things. Kasi soki mutu aza na plan na ye, But if someone has their plan, soki mutu aza na projet na if ye, someone has their plan, atosali malamu ya ndenge even nini, if you do any good things, suka at the end of it, akotrahir they yo, will betray you. akotrahir They yo. will betray you. Hallelujah. Amen. Yango wana, That's why, bien-aimé dans le Seigneur, beloved in the Lord, elika na ngai, my faith, elika na ngai, my faith, my hope, my hope, elika na ngai, my hope, elika na ngai, my hope, epai ya mutu moko, from one person, moto moko, from one person, moto moko, from one person, moto moko, from one person, nabengi ye, I call him camarade na nga, my friend ya butu na moi, of night and day, camarade na my ngai, friend, tango mobali, when a man, tango mobali na ngai, when my husband, tango mobali na ngai, when my husband apesaka nga mokongo, puts his back on ye me, azalaka na ngai, he's with me. tango mwasi na ngai, When my wife apesaka nga mokongo, puts her back on ye me, azalaka na he ngai. is with me. Bien-aimé dans le Seigneur, Loving the Lord, kikamaradi ya ngai na ye, my friend ekosilaka te, will never end. libala Marriage ekosilaka, will end. kikamarade Friendship will ekosilaka, end. kifrère Brothership ekosilaka, will end. eloko nyonso Everything eza na suka na yango, has its end. kasi kikamarade But friendship ya ngai with me na molimo na nzambe, and the Holy na Spirit molimo na and the nzambe Spirit of God ekosilaka will jamais, never end. ekosilaka Will jamais. never end. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Beloved, bien-aimé, beloved, la trahison. the betrayal. Siko trahison ya lelo, Because the betrayal of today, ekomi mutu po atrahir yo bien. for someone to betray you well, Baza kotambola na ba poison. they have to walk with poison Aifota boma ye. to kill him. Poison Poison ekomi mode de vie. is a lifestyle. Ekomi mode de vie. It's a lifestyle Bisika mususu where bazali kobanga COVID. people are scared of COVID, Me na kati ya mboka na biso Congo, but in our country Congo, tokoma kobanga poison. we are scared of poison. Moyen osimba eloko ezali te. You can't hold on to anything. Bien-aimé, COVID ya Congo ebanda kala. COVID in Congo started ages COVID ago. ya Congo COVID in Congo, babengi yango poison. they call it poison. Okoki komela na verre ya mutu te. You can't drink with someone's glass. Okoki kovanda na kiti na mutu oyebi You te. can't sit with someone you know. Bokoki kosimama mpe mama na nzoto You te. can't even hug each other. Bien-aimé, COVID na Congo ekota kala. Beloved, there was already COVID in Congo. COVID ya Congo babengi yango poison. COVID in Congo is called poison. COVID wana ekota meme na présidence. That COVID is also with the Eza na ba president. niveau nyonso. It's in all levels. Ambaso ekosa nango, mbaso eza te. Poison. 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 Nde yango na COVID ya Congo. That's the COVID in Congo. COVID ya Congo COVID in Congo ezali COVID-19 te. is not COVID-19. Oh, COVID ya Congo But the COVID in Congo ebandi na ba année depuis année 60. started in many years ago. 60. Yes, 60. Année Years ago, 60. in the 60s. Alléluia. Amen. Na 1960. In 1960. Alléluia. Amen. COVID ebandi. COVID started. E COVID yango And that COVID, kombo nango its name poison. is poison. Me na tango tokomi na ba a 1982. When we were in 1982, Tokomi na 82. in the 82s, Tomoni COVID wana ebandi kotambola. we see that COVID is walking. Me tango tokomi na 2002. But when we were in 2002, COVID ebandi kopanzana. COVID was spreading. Me tango tokomi na 2017, 18 na When we were 20. in 2017, 18, Donc 19, otali ndenge bato bazali kokufa na COVID ya Congo. you see how people are dying from COVID in Congo. COVID ya Congo kombo nango poison. COVID in Congo is called poison. E bato bazali kokufa. And people are dying. Me po ozwa poison. But for you to get poison, Otela moto. to put to someone, Il faut kaka ozala muto ozalaka na ye. you have to be someone, their friend. Oh, camarade na yo. Your friend, Kombo na ye lelo. its name today Jida. is Judah. Yeba ata osali bolamu. Even if you do good Ata things, omemi ye wapi. even if you bring them Ata anywhere, opesi ye ba even million. if you give them millions,
posa na ye their want mutu na yo ekita. is for your head to go down. Joseph Joseph, na bandeko na ye with his siblings, lokola balingaki ye te because they did not like posa him, na bango their want ebongi toboma ye was to kill him. totala Let's to see bavision na ye kosuka wapi. where his visions will end. Bien-aimé dans le Love Seigneur, in the Lord, eza na niveau nyonso it's in all levels, meme na kati ya famille. even in your family. Yango Bible elobi, That's what the Bible says. Bible eza koyebisa The biso Bible's telling us tozala prudent, we have to be careful. tozala We prudent have to be careful. comme les serpents, Like a snake. tozala You prudent have to be careful. meme na kati ya bafamille, Even in your family. meme na kati ya misala, Even in your meme na job. kati ya baekole, Even in school. meme na kati ya gouvernement, Even the government. partout. Everywhere. Mwana na A nzambe child of God. ebongi ozala You prudent. have to be careful. Soki covid ete If not for COVID, okokufa na covid ya Congo. you'll die from the COVID and Congo. Alléluia. Amen. Mes camarades ya bien But a good friend, oyo kolia na ye, that you'll walk oyo into komela it, na ye, you'll drink oyo with, kosala makambo you do nyonso all with. kombo na ye His name le is Seigneur Jésus the Lord Jesus. na kati ya molimo It's mosanto. the Holy Spirit. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. haleluya. Amen. Po obela covid ete So you don't get COVID ya Congo, of Congo, po okweya na sete, so you don't fall down, po ete obela obela AVC te. so you don't get a stroke. Longola Take off makanisi na yo, your thoughts, mutu na yo your minds na kati ya batu. in people. Talela Yesu, Look for God. talela Yesu. Look at God. Oyebi batu nyonso na vie You know, everyone in life, nakoma komona ngo bongo I see things like that. soki oeda bato ebele na kati ya vie. If you helped a lot of people in your life, Bien-aimé, koede eza mabe te, to help is not bad. eza mabe te, It's not bad. mais avant ya koede But before helping someone, sengaka mpe molimo na Nzambe akamba yo. ask for the Holy Spirit. Okoloba pasteur, Oh, you say, Pastor, makambo nini ozoloba? what are you saying? Mais nakoyebisa yo boye, But I'll tell you this. Jésus Jesus, na vie na ye, in his life, na vie na ye na se ya moi, in his life under the sun, atikala koguérir bato nyonso he te. never healed. He didn't heal everyone. Eza bato nyonso te. It's not everyone he heals. Atikala koguérir bato nyonso He te. didn't heal everyone. Komikosa te, Don't lie to yourself. komikosa te. Don't lie to yourself. Jésus atikala kobikisa bato nyonso te. Jesus did not heal everyone. Jésus atikala kolesa bato nyonso Jesus te. did not feed everyone. Eza kaka ba oyo It's only those Nzambe atiaki na nzela na ye. that God put in his way. Bible elobi The boye. Bible says. Bible elobi The boye. Bible says. Jésus alobi Jesus said, ba oyo nyonso opesaki ngai those you gave in me, natikali kobungisa ata mutu moko te. I never lost anyone. Eza na bato oyo batiami na nzela na yo There's people that they put in your path po ete yo osunga. so that you can help. Eza bato nyonso te. It's not everyone. Komikosa te. Don't lie. Bien-aimé dans le But Seigneur, love in the Lord, il faut tosala nyonso you have to do all. totunaka molimo mosantu na kati na Ask the biso. Holy Spirit inside of us. Otuni molimo mosantu na kati na Ask the biso. Holy Spirit inside of you. Soki Saint-Esprit ayebisi yo, If the Holy Spirit tells you, sunga, help, sunga. help. Parce que nous sommes conduits par l'Esprit de Dieu. Because we're driven by the Holy Soki Spirit. alobi te kosunga te, If he didn't say don't help, ata ozomona mawa yango yangoyo, even if you see that pity, kosala yango te. don't do it. Tosa molimo na Nzambe. Obey the Holy Spirit. Bitumba na yo, Your battle, yo moko muto olukaka yango. you're the one who looks for it. Yo moko muto olukaka You're the one yango. who looks for it. Bien-aimé na yebisi yo, Love, I'm telling you, même Pierre even Peter, atikala kobikisa bato nyonso he te. did not heal everyone. Même Paul Even Paul atikala kobikisa bato did nyonso not te. heal everyone. Donc mutu na mutu Each person azali kaka na eloko ya muke. has a small thing. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nayebisi yo bien-aimé, I'm telling you, beloved, na kati ya moma oyo in this moment, kende kobosana. forget Kende kobosana. Bato nyonso. all the people Bato nyonso. Obengaka ba that camarade na you yo. call your friends. Parce que ozalaka na camarade te. Because you don't have a friend. Et puis définition ya And the camarade. definition of a friend, Camarade ebongi azala défini comme muto azana 1 Corinthiens chapitre 13. a friend has to be like what they defined in 1 Corinthians chapter 13. Alléluia. Amen. Et à ce moment-là, aza camarade na In that yo. moment, they are your friend. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen.
La trahison. The betrayal. La trahison, bien-aimé. The betrayal, beloved. La trahison. The betrayal. Nani akotrahir yo? Who will betray you? Eza muto ayebi yo. It's the person who knows you. Eza muto azolia na yo. It's the person who eats with you. Eza muto aza kovanda na yo. It's the person who sits with you. Eza muto aza kotambola na It's yo. the person who walks with you. Eza muto oyebisa ba secret It's the nyonso. person you told all your secrets to. Yango ebongi oza na secret. That's why you have to have a secret. Ebongi oza pe na You secret. have to have a secret. Mutu ebongi aza na secret. A person has to have a secret. Même na ndako na oza na Even secret. in your house, have a Même secret. mpo na bana na yo bomba secret. But from your children, hide the secret. Ah, oyebisaki ngai te ndenge nini? Oh, why did you not tell me this? Ah, okomi kobombela nga ba secret. Oh, you're hiding all of your secrets. Bien-aimé, eloko nyonso eza ya koloba te. Beloved, you can't tell everyone everything. Bakangi yo ndoki te. You're not a witch. Mais eza ndenge nga nakomi kovivre. But it's how I'm living, Ndenge nazovivre. how I'm living, Ndenge molimo azoconvaincre ngai. how the Holy Spirit is convincing Soki me. eza elobi ke naloba, If I have to say it, nalobi. I will say it. Mais soki alobi naloba te, But if he says don't say it, nakoki koloba te. I will not say it. Bien-aimé, parce que Beloved, because mutu akotrahir ka ngai. someone will always betray you. Okobebanaka un jour na mutu. You will Okozaka na problème na mutu You kaka. will always have a problem with someone. Mukolo bokoza na problème. And the day you have a problem with them, Akobana ko rappeler makambo he will osalaka. remind you all the things that you did. Bien-aimé yango wana. Beloved, that's it. Bible eza The koloba. Bible says Mokili ese komi mabe. the world is Toyeba bad. ndenge toza We kotambola. have to know how we stand. Et puis toyeba nani tokoki kosala confiance. I mean, you have to know who to trust, Et surtout soko okiti na Congo. especially if you're in Congo. Attention. Be careful, Parce que Covid ya Congo ezaka appartient aéroport. because the COVID in Congo is in the airport. Alléluia. Amen. Batoka bakomona yo. Aye. They'll say he came. To attaquer na Covid. Let's attack him with the COVID. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Tika ete nzambe. let God Ayeba na kopambola yo. to bless you. Nakanisi Saint-Esprit. I know the Holy Spirit Alobeli biso. spoke to us Ndenge ebele. in many ways. Saint-Esprit. The Holy Spirit Alobeli ngai. spoke to me Alobeli pe yo. and spoke to you, Mutu na mutu. to each person, A retenir. has to retain, Akanga oyo nzamba yebisi ye. hold on to what God has said to them. Okoki kosalisa batu. You can help people, Mais zala conduit na molimo na but nzambe. you have to be driven by the Holy Spirit. Okoki kozala na batu pembeni na yo. You can have people close by, Mais ebongi ozala toujours prudent. but you have to always be careful. Nde Bible eza kokonseye biso. That's what the Bible advises us. Parce que temps ese komi mabe. Because the time is already bad. Temps ekomi The mabe. time is bad. Batela libota na yo. Take care of your family. Batela vie spirituelle na yo. Take care of your spiritual life. Po ete temps eza mabe. Because the time is bad. Tikete nzambe Let God ayeba na kopambola yo. bless you Apambola bato nyonso. and bless everyone Ba oyo bazalaki na ligne. who is online. Nzambe apambola God bless Église ya Restauration na Congo RDC. the Restoration Church in Congo. Nzambe apambola Église ya Restauration na South Africa. May God bless the Restoration Church in South Africa. Ba serviteur de Dieu nyonso. The servants of God. Nzambe apambola bango. May God bless them. Tuka ete dimanche semaine oyo May this week eza la semaine ya bénédiction. be a week of blessings. Tuka ete protection ya May Nzambe the protection of God ezala na moko na be moko. with each person. Tuka ete Nzambe May God alongola trahison nyonso. get rid of all the betrayal. Alongola trahison nyonso na kati ya bomoi na Get rid yo. of all the betrayals in your life. Mutu nyonso aye na trahison Every person who brings betrayal akutana na Nzambe. will meet with God. Akutana na Let Nzambe. them meet with God. Akutana na Meet Nzambe. with God. Mutu nyonso Everyone aza na plan ya koboma who yo. has a plan to kill Mutu you. nyonso Everyone aza na plan ya kopesa yo pasi. who has a plan to give Mutu you pain. nyonso aza Everyone na plan ya kobotola ye who esengo. has a plan to get rid of Mutu your happiness. nyonso aza na plan Everyone ya kobotola bana na yo who has a esengo. plan to get rid of your children's happiness. Akutana na Nzambe na May bomoi. they meet with God, the God of Akutana life. na Nzambe na Let bomoi. them meet with the God of life. Na après-midi ya This lelo. afternoon, Mutu nyonso everyone aza kokende kosangana who meets na bandoki with the witches mpona to kopesa yo pasi, give you pain, mpona kopesa bana na yo to pasi, give your children mpona pain, kopesa mobali na yo to pasi, give your husband mpona pain, kopesa mwasi na yo to pasi, give your wife mpona pain, kopesa eglize na yo to pasi, give your mpona church kopesa pain, paster na yo to give your pasi. pastor pain. Akutana
akutana na nzambe na And may they bomoi, meet with the God of akutana na life. nzambe na May they meet bomoi, with the God of na life. kombo na Yesu In Kristo, Jesus na Christ. kombo na In the Yesu name of Kristo, Jesus na Christ. kombo na In the Yesu name of Kristo. Jesus Christ. Haleluya, haleluya. Tika ete nzambe na lola May God apambola yo. bless you. Kimia ya molimo mosantu The peace of the Holy Spirit ezala na yo. be with you. Nzamba pambola May God bless semaine oyo this week. to pamboli We bless mwa nyonso ya février the month of February ete mipepe nyonso with for any wind etelemaka that stands na kati ya mwa ya février. in the month of February. Tozali kodétruire We yango destroy it na direction na porte ya ndako na yo, in the door of your na house. kombo na Yesu In the Kristo, name of Jesus na Christ. kombo na In Yesu the name Kristo. of Jesus Christ. Nayebi ete I know that nzamba bandaki koloba na papa moko bo, God said to one father, abandaki koloba na mama He moko said to bo. one mother, Nayebi ete I know that nzamba répondre yo, God answered you parce que obandaki kotuna because nzambe you are asking a God répondre yo. to answer you. Position nini okoki kozala na yango na What vie, position can you have in et your surtout na life? année 2021. Especially in Mais this nayebi year. ete nzambe I know that aza God koyebisa ngai is telling ke me auti korépondre that He na answers ndeko moko to one mpe person motema na ye and their heart etondisami na kimia, is filled with peace. motema na ye The heart etondisami na esengo, is filled with happiness. azalaki na pasi, They had pain. abandaki komituna, They were asking themselves. abandaki kolela, They're crying. bakestion ebele, Lots of questions. wapi nzambe na Where's ngai, my God? nalingi nzambe alobela I want ngai, God to speak to bien-aimé me. dans le Seigneur, Beloved in the Lord. mais na pokwa ya lelo This afternoon, nzambe aza koyebisa God yo, is telling you, zwa consolation, take the zwa comfort. consolation Take the comfort. au nom de Jésus, In Jesus' name. au nom de In Jésus, Jesus' au name. nom de In Jésus, Jesus' name. au nom de In Jésus. Jesus' name. Alléluia. Gloire à nzambe Glory to God. et se manifester Manifest na kati ya vie na yo into your life. na kombo na Yesu Kristo. In Jesus Christ. Amen. Amen. Tokomi na suka bien-aimé, We're at the end, beloved. ezalaki vraiment kitoko, It was very beautiful. ezalaki kitoko, It was very beautiful. ezalaki kitoko It was beautiful koyoka to hear kouta epai na nzambe. what was from God. Wana ezalaki kouta epai na nzambe. That was from God. Nzambe asololi na yo, God spoke to you. nzambe asololi na ngai, God spoke to me. mpe nzambe asololi na bana na ye, And God spoke to His children. asololi na bana na He ye. spoke to His children. Alors ezalaki kitoko. And it was good. Nalingi ete esika ozali, I want where you are. esika ozali Where you are. okende koremercie nzambe, Thank God. okende kokumisa nzambe, Praise okende God. kopambola nzambe. Praise God. Bisika nyonso oza na ligne, Where you are. kende kokumisa nzambe, Praise your God. banda kokumisa Start nzambe, praising your God. banda kosanjola nzambe, Start praising your God. yebisa nzambe, Tell God, moma na ngai my moment ekoki. is here. Alors nalingi okumisa nzambe, I want you to praise your God. nalingi okumisa nzambe, Praise your God. oza kobondela nzambe, You're praying to your God. ozali kobondela nzambe, You're praying to your aza God. tellement malamu. He is very good. Ye wana moninga malamu ozali kobondela nzambe, Pray to your best kende friend. kobondela nzambe na yo moninga malamu ye wana nzambe na bikamwa le saint esprit kende kobondela nzambe, ozali kodedie semaine oyo na kati na loboko na nzambe, ozali kodedie semaine oyo na kati na loboko na nzambe. Ale banda kokumisa nzambe, banda kokumisa nzambe, banda kokumisa nzambe, ozali kokumisa nzambe. Haleluya. You are worshiping God. moninga na ngai ya motema akutisanga na fami ya bozambe na betelo lisolo ya kamarade na ngai azalaka lisusu kamarade te akoma na ye fami na ngai il est mon meilleur ami. Bien-aimé, atako mungongo ezali tozali kokumisa kaka nzambe. Haleluya. Your voice is worshiping God. Kende kokumisa nzambe. Worship your God. Yes. Jésus mon meilleur ami, quand la dépression a frappé à ma porte, Yahweh, impossible d'en parler, personne ne pouvait me comprendre. Ce qui ôtait mon ingalanga, mon ingalanga.
parce qu'il est divinité, qu'il est matériel. Mais avec toi, Yahweh, Yahweh, c'est le vrai amour, immuable, amour inconditionnel. Jésus, mon meilleur ami, je suis comme Lazare, sur la pile où il faut la mater. Parce que Dieu semble qu'il est reconnu comme maman. Mais tu as senti maman, parce que la boîte a résisté au blanc, que c'est de ma guérison. Il y a rien de l'oublier, c'est que ça n'a rien Jésus mon meilleur ami, ma consolation de tous les jours. Jésus, na kotonda na ngati molingo na biso molinga elango esimo ntema nanga ozangi oso yanga na kotonda na ngati molingo na biso. Alors peu importe les situations auxquelles tu fais face, l'unique solution c'est de venir à Jésus. Ya solo meilleur ami yewana Truly, that is our best friend. yango tokomisi nzambe And that's what we praise our God. topesi nzambe mpenza merci We give God thanks na oyo asali na kasi na biso. for all He has done in us. Alors tozali kopesa bakomunike, That's why we're given the announcements. topesi bakomunike na biso. We're given the announcements. Komunike ya liboso ezali Our first announcement is ke mercredi on Wednesday, tozali na intercession prayer. we have the prayer service Tozali a partir ya 20h30 from 8:30. tokozala wana mercredi. We'll be there on Wednesday. Vendredi tozali na enseignement Friday, we have our teaching service. ekozala na 20h30 It'll be at vendredi. 8:30 p.m. Vendredi on Friday, et samedi and on Saturday na 21h. at 9 p.m. 21h juste tozali na émission na biso At 9 p.m. we have our juste la réponse jazz et ansa. we have our answer service. Alléluia. Amen. To pamboli bino nyonso, We bless you all. nzamba pambola bino. May God bless you. Journée ezala kitoko. May this day be a good day. To kutani lisusu We'll meet again na mokolo ya mercredi. on Wednesday. Mais tolobi ete lobi à partir ya 7h30 We said from tomorrow at 7:30. tokozala na prière de 7h juste à 7h30. From 7 to 7:30, we'll have a prayer. Chaque jour na tongo. Every day in the morning. Du lundi au vendredi. From Monday to Friday, Toza na prière we have a prayer service ekobanda kozala that will take place de 7h juste 7 a.m. jusqu'à to 7h30. 7:30 a.m. Wana 30 minutes kaka 30 minutes only pour la prière. for prayer. Ba oyo baza bakasi na ba prière. Whoever's strong in prayer, En tout cas bakoki kolamuka they will wake up na moment wana at that moment pour na kosala prière to do the prayer ya ko préparer journée. to prepare the day. Donc eko démarrer lobby It will start tomorrow lobby na 7h at juste 7. prière na biso bandi. The prayer will start. Alors nzambe ayeba na kopambola moko na moko May God bless each person pe apambola evredi and bless every day oyo azalaki na biso na kati ya service ya lelo. who's with us in this service. Et samedi dimanche prochain And next Sunday,
Et kozala sœur Nabiso Gradivine. It'll be our sister Gradivine. Akozala Nabiso na plateau. And she'll be with us here Pona kusala musala. to do the work. En tout cas musala ezongi. The work has come back. Musala ezongi. Work is back. Pona ba interprète. To the interpreters, Ba the prédicateur. preachers, En tout cas musala ezongi. the work's back. Amen. Amen. Zamba pambola bino. May God bless Na you. bondeli. We pray. Seigneur, na pesio merci. Oza bolingo. Na tiki bana na yo. Na contrôle na yo. Tu ka tes journées per semaine. Ezala ya lipamboli. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Tokutani We'll meet encore again makambo Yesu asalaka na bomo ya bana Nzambe.